Nalinga tobala te, nabala libala ekomi komobololo kitsa moto moko ekomi obanda de personne epise na libala ezalaka kaka eh. Kasi epa nanga ezongi nango lisusu te. Anga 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 nalela lokola zoba. Anga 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 naleli pai Nzambe na nyonso. Bolingo solo ebongaka babale ya misato ye bolingo sikoteka mama nalembi yo, oh, papa na baye, oh, oh. Soki nayebaki komona lingaki obala te, nabala libala ekomi kokobololo kitya moto moko ekomi evanda de personne epise na libala ezalaka kaka eh. Kasi epa nanga ezongi nango lisusu te. Anga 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 nalela lokola zoba. Anga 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 naleli moi Nzambe na nyonso. Bolingo solo bomaka babale ya misato ye bolingo sikoteka mama nalembi yo, oh, papa na baye, oh, oh. Soki nayebaki komona linga tobala te, nabala libala ekomi kokobololo kita moto moko ekomi obanda nde personne epise na libala ezalaka kaka eh. Kasi epa nanga ezongi nango lisusu te. Anga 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 nalela lokola zoba. Anga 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 naleli boyi Nzambe na nyonso. Ekoma na ntango bolingo.